Kala ayeli susu asiliki. Yo sepelite. Na sepelite. Pona nini? Na kangi visa na ya kuvajete. Yesolo. Akuvajete. Ah. Batindi ya yoka. Ekuti. Nyoso ya yoba kangi na fungoli. Amen. Na lobi nyoso ya yoba kangi ingai na fungoli na kobre. Amen. Parce que Yesu apesinga mitindo alobi nyoso na fungoli awa. E fungwa mikuna. Amen. Ya yo nyoso. Dengyo telemi na seya mkongo yo. Yes. Oyo bakangi na minito yo. Na minito yo ngana lobi. Nyoso bakangi depuy tezane. Yes. Na fungoli. Amen. Libala na fungoli. Amen. Voyage na fungoli. Amen. Mosala na fungoli. Amen. Finance na fungoli. Amen. Nyoso ya yo bakangi na fungoli. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Afe na yo na fungoli. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Sante na fungoli. Amen. Yes. Nakanga is Nakanga. Oganga. Nakanga. Depuis quand? Nga. Oui. Depuis quand Okangi? Yeko tu solo, ko tu te akoboto. Ya solo. Ya solo ko. Oso kangi kala. Nakangi. Solo ko tu te ki akobota. Solo ko tu te. Oso kangi kala. Avant ye abotama. Avant ya botama, va ko tu ba ya na ye babota. Okay. Eloko yoso bakangi na makila na lipota na bino. Yes. Na fungoli na kombo na Yesu. Amen. Na fungoli na kombo na Yesu. Amen. Oyoki solo kutu te ke ye akobotama. Me basi bakangi. So il y a des choses avant obotama. Na ba generation passé basi bakanga. Na kutu ya na tonga lelo. Ce matin, eloko yoso. Kutu. Oye tali makila na yo. Ki concerne ton sang. Obota na bino. Ta famille. Oyo bakangi. Kona lui. Ko wuta na generation passé. La génération antérieure. Na déclarer na fungoli. Amen. Na fungoli. Amen. Na fungoli. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Yes. Yes. Yeah, me Christ. Hein? Simati. It was Simati. Simati. Eko Simati. Na lobi esimati. Okay. Na lobi mboko wana. Simati. Eko Simati. Na petisi anko kake ya zambe. Amen. Kake ya zambe nanga e beta. Amen. Na mando tango sa Yesu. Amen. Se sa va te de France. Me na petisi mwa na yate na yebi te pwa di mama na mumia. Bonne année. Na salika le tout bas soir et tard mais simbite. Ozo regretté. Simbite. Ozo regretté que aye ao. Non, pia y est. Na lobi hein. Ma poko wa. Na tindi. Na voyage. Libota ne nyon se fungwa. Voilà. Ma voyage te. Baba na ole ale la kaka. Ma poko wana. Semela. Na bétisi kake kake ya zambe nangai. Pas la foudre de mon Dieu. Au nom de Jésus, pesa le boko wana. Bosa na mo na Yesu pesa le boko wana. Bosa na mo ni ozwate. Na lobi na komo na Yesu pesa le boko wana. Au nom de Jésus, pesa le boko wana. Na déclarer le boko wana ezala paralysé. Kake ya zambe eno kalikolo ya le boko wana. Au nom puissant de Jésus. Combo na Yesu. Et kata pata yate. Amen. Pesa lo boko wana. Boko zote. Combo na Yesu. Na déclaré. Je déclare. Yosu. Sika. Libéré. Et libéré. Au nom de Jésus. Combo na Yesu. Na libéré ago. Je le libère. Na libéré ago. Je le libère. Kake azabe elbeoka. Amen. Enoka. Amen. N'a déclaré à sa libérée. Elle est libérée. N'a caché au jugement. Je te décrète en jugement. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et sa libérée. Elle est libérée. Et sa libérée. C'est libéré. Et sa libérée. Libéré. Et sa libérée. Libéré. Au nom de Jésus. Combo de Jésus. Comment encore?